Itaya Virginie et Longoli et Tumbu Yaliwa Uto Lobiloleki Virginie Nde Itaya Yambo Yakolongola Yango Ezali Itaya Boma Batomigi Kuleka Na Tumbu Yaliwa Uto États-Unis et Kelama. Autopsie et monici était Guy Brice Parfait Kolela Akufaki na COVID-19 et lobby parqué à Bobigny na France. Bayike na Congo Brazzaville, Bazalaki ko Senga, Bolikuliki, Yabakondi ya France. Mokel Mobeko Moko ya France, Sébastien Nado, Tandimi Bilembo Biete, Pia Sengi na président Emmanuel Macron, Kotelema, Mboulamatari ya Congo et Kebisiye. Mabungisi maiki ya makuki mabomoto ya RDC pe ya Molongo ba singi na secrétaire d'état ya Amerika kotia motindami ya makasi ya États-Unis pona ikolo Congo Démocratique. Mangomba maye katina yango lucha ba talisi bozangi makasi ya bokokisi buleki na bokonzi ya démocratie pe nkokoso na ituka eye ya Afrika. Lolenge ya COVID-19 ya ekolo Belgique loye lozali kotambola na bikolo zomi na sambo na Europa e utakinde na ekolo Congo Démocratique lobi département ya génétique médicale ya Liège. Lolenge ya COVID-19 yango elekaki yambo na Congo Brazzaville yambo na Kopanzana na Poto.